Na kombo nzambe tata mwana pe moli monsantu cher internaute ba inyo soba kolanda ka biso na émission les analyses spirituelles ndenge to lobaka analyste spirituel Guy Laurent Lobela tozo travailler makasi dans le sens que batu bazo kanisa lokola to tiki makambu ya ba émission to sala ka soba émission te Papa Smoke m'a dit qu'il n'y a pas de langage. Bisopé toza maye. Personnellement, nous sommes en train de travailler parce que Batou Oyo Papa Smoke m'a dit Batou Oyo Papa Fumalongo Alobaka Eti Bakota Kana Lingomba Tango Tofandi Boe Bango Bazo Sala Fête Kokota Kana Ba Biro Kotambola Kana Ba Papier Kotambola Kana Ba Kanyaka Kotela Raboye Okenda kabisika ya ndenge na ndenge tout ça. Bango neti tofandi kimia, bango ba monike to gagné. Ah biso to gagné. Ah ndenge zali boye. Mais biso to zali ko travailler. Loko le zali makambo ya molimo, to zali ko talela yango ndenge tata Siboki mbango kyangani alubaki botalela ngai. Biso tozo tale la mokonza boule tata simo ki mangu kyanga nye sika nye nyazo mema biso. E mungu na pe na batu na ye. Batele mi pe bazako sala musala na bango. Me biso siko tofandi. Tozo tale la tata simo ki mangu kyanga nye. Entre ta tozako tala pe. Bizale liya mungu na. Esale liya mungu na. Ba demarche nini mungu na zaliko sala. Est-ce que ma démarche oyo monguna zali ko sala ezali po a changer po a bongwana na yena biso total la tata simo ki mangu kyangani ou bien ba démarche oyo monguna zali ko sala na kati ya lingomba ezali po na ye aluka ndenge nini ya ko implanter système na ye to ko implanter batu na ye to ko implanter misala na ye po échapoter na kati na lingomba na biso parce que Lingomba oyo, batata ba mama, eza lingomba ya molimo osantu. Eza na ndenge na yango, ndenge ba papa ba tikaki, ndenge ba papa ba bongisaki, ndenge papa simo kimango azako lakisabiso, papa simo kimango kyangani azako lakisabiso tango nyoso. C'est-à-dire, eza na lolenge na yango. E oyo nyoso biso tozali kobakisa. Eza mutu oyo aza na bonzambe kati na ye akomona ke o bizaleli ya bapaya. O bizaleli étranger. Ça ce sont des comportements étrangers. Ça ce sont des habitudes étrangères. Donc makambu ya mabe na kati na lingomba mutu nyoso oyo azali na conscience spirituelle. Mutu nyoso oyo état d'âme na ye ezali correct. Ako comprendre que oyo eza misala na biso te o ezali ba comportement moko étranger o ezali bizaleli moko c'est là on va pas discuter sur ça c'est-à-dire soit changement il faut salema soit yo nangai il faut to bongwana soki to bongwani te tozala sûr et certain que changement Nzambe a kosala changement ya makasi na kati ya lingomba. C'est-à-dire ngonga epesameli yo epesameli ngai poto bongwana. Parce que kobongwana na biso nde ekolakisa ya solo ete to comprendre makanisi ya tata Nzambe to comprendre posa ya Nzambe to comprendre posa ya Nzambe pona lingomba na ye et to comprendre pe posa ya Nzambe pona biso to bikisama. C'est-à-dire, il faut tout changer. Il faut tout changer. Biso tozali, tozali ko travailler, tozali pe ko tala. Parce que, mutu oyo azali na connexion spirituelle na tata Nzambe. Mutu oyo, alanda kamala ko ya tata Nzambe, ayoka kakaka oyo Nzambe azali ko loba. Tango papa alobi, botale langayi, Ngaine na yebi sika nini na komema bino parce que
a constaté qu'il déjà été batou oh il a pesa qui responsabilité ba échoué lingomba oyo batata ba maman eza na ngoma kambo soki oyebi yango okotambwisama na cohérence parfaite na tata simo ki mbango kyanga mais soki oyebi yango tende contradiction ekozala ya makasi yango moni batu ebele tellement toyebi lingomba te toza kokota koswa na parce que toyebi lingomba te tango balobi kimbangisa ya bina kate yo oza kobina mais ozo zela tango mutu akosala emission po a rappeler yo ke tobina kate bitumba ebandi oh yo ndenge nini yo zali nani ye po na nini boye ye mais yo yebi ke tobina kate bina pe na ndaku na yo olingite ozo ya kobina kaka esika base na biso ezali esika fondation na mote fondation na biso ezali alors tango wana biso tozo mona lokola tango tikinda kuna yo oye kobina na kati ya lingomba biso tozo yo kapasi tozo yo kapasi na mutema ya komona ete likambu oyo batata na biso ba moneli pasi tata Simon Kimbangu moneli pasi yo zo ya kobinela yango na mutu ozo ya kobebisa reputation na yango ozo ya kosala makambu na ya mabe na kati ya lingomba oyo tata Simon biso ba analyste spirituel ezali lokola oza kotukane biso toza koyoka pasi na mutema oui lingomba ezali lingomba ya tata Simon Kimbangu tozo kende ba age pousani ba tata na biso ba koko na biso tout ça likambu oyo esengeli na biso to yeba ndenge nini ya kobatela yango pona kobatela yango eza na ngoma makambo ya ebelete ezali kaka oyekola oyekola lingomba oyeba ndenge nini makambo etambolaka po osalela yango ndenge oyo ezali po kimia ezala c'est-à-dire ndenge tozali kokende boye na lingomba batata ba mama soki mbongwana ezali te tokotika pe bato kimia te tokotika bato kimia ndenge nini bato baza kobina na kati ya lingomba tokotika bango ndenge nini bato bazali kosala ba corruption na kati ya lingomba tokotika bango ndenge nini bato bazali kotambola na batango balobi boyekola boyekoli te mais lokolo zo yekola te ozo zela nini te na kofuta awa boy na kopesa kanyaka boy na kosala boy na kosala boy oh tango pe kopesa kanyaka opesi boy osali boy est-ce que o maîtriser makambo wana umoni esika oyo biso tozali komona ete moye to lala ezali te moye to kanga pe miso ezali te moye to fanda pe ezali te tozali obligé ya kotelema tozali obligé ya kofongola miso totala bino totala pe tata Simon Kimbangu soki tata Simon Kimbangu asali likambo to alobi likambo to yeba yango ete likambo oyo tata Simon Kimbangu asali to alobi ezali pona intérêt ya lingomba intérêt ya biso bandimi donc tango tokoloba ete tata Simon Kimbangu alobi tata Simon Kimbangu asigne tata Simon Kimbangu asali boy eke yo telemi yo siliki yo sali boy piso toza kotala kaka boy tokotala susu te c'est-à-dire tango tokoyekola lingomba tango tozali koyekola lingomba toyekola pe ndenge nini ya kosalela makambo oyo lingomba ezali kosenga biso po tozala contradiction na mikanda ya lingomba te voilà batata ba mama analyste spirituel Guy Laura Lobela.